Mais on est doctrine en mouvement là bango. Il y a doctrine en mouvement là bango. Dikando bandena miki la fuka mate. O ba sala o to sala o ba ninga point. Ye ba me premier photo na e na Bercy. Afuka mate. Kwani na bengo visa to le polele. Visa nini? Visa to le polele. C'est-à-dire ka suppose zongo folo ngona bilambati. Que Dubaï, Dubaï, par exemple l'équipe Dubaï, dans le bala, au bas de la mine, africain, Bangunda, neige, mais la construction, pour ça, blackité. Mais qu'il est comme élargi, mais qu'il est pas l'Arabe, Belgique, Angleterre, France. Ouais. Bah Suisse, c'est comment va Mikele, bah Suède, comment va Mikele, bah Thaïlande, comment va Mikele, bah Pologne. De progresser au Canada, au monde poto. Na Canada, les États-Unis, comment va Mikili? Chine, comment Mikili? Na Chine. Oh, Chine, comment Mikili? Il faut interviewer. Chine, comment Mikili? Nous, tu es en France, la Chine, c'est le plan économique, puissance économique. France, on dit que sa Chine là, Chine en route. Chine, on dit que sa France là, France, on dit que sa Chine là. L'Amérique, va défendre 100 milliards de dollars. La Chine, si le bord, on s'en va. Oui, Chine a puissance économique. Mikili, les amis. Et là, les pays sont en norme. Vous comprenez? Les pays sont en norme. En fait, la structure, l'infrastructure est normale. Dès que Dubaï est allé là, donc on a fait d'ici les abats Mikili. Ils ont monté à Bilamba. Visa tout le polele. Respect à l'unité, ils ont monté pour la visa. Email Wanga. Anga me mwana mboko ya sala te nzambe mdasala. Kwa tramena so Dubaï te longola ba polote. Fuka magite. Les appels Paris. Il y a quand moi un jeune mon ou bien un soyeur. Ça apparaîtra le roi dans l'art. Malgré na na ba ville na ba verre na ba sac. Ça y est bio télé whisky. Arome la ta oui whisky différent na ta verre mo. Au moins ça là ba tout trop na toilette. Pour l'examen ventre oui but. Mais na yé penam ta apparaîtra net à dans l'art. Sur dans l'art. Ayebo azo gumba ma pour la visa. Honneur ya quartier la terre. Kay basay la ki peut face à la. Et net ba quartier la terre sala monter wa sala wata pour ngane na souhaiter te ba master ba ki mana pote po ya ki maka na pote. Bikanda ki mana meke. Neni to te bike sala asenga mise en difficulté. Ta ki mana meke. Ba master ndi bazana bazonga. La siplier bino na bozonga. Pour c'est le quartier la terre qui gagne à continuité dans la quartier la terre. La continuité à quartier là. Avant quartier la terre équipe B. Mais pourtant bolo bagay fallait pour pas amier. Il y a Kofi Olomide. Yo est dérangé. Kofi ami. Yo est dérangé. Est-ce que papa papa oya mona sirage. Papa est sirage, ataka sirage ya quoi. Atangisi mwana na ista. Hein? Soué na ezala mwana na remplacer na bula sirage. Nalinga ye mo achipe na maloba na munoko na ya vandi ya bide. Mona ko meko meka de bon so azinga te bakozo wana. Nalinga ka ya bon. Te mabete ga mo pena la Congo a so e baza de bon. So bazinga te bakozo wana. Déjà chai dagi yende. Kasi yango bablo na mo bakenda ya maki ona wana. Afuma wa kabala seke ke so yo te bakozo pe fabrication. Mona ka ote. Il y a son mari. Oui, on t'a invité à Baby Liston. Il y a son mari dans l'espace. Au tel que moi, je vais côté Moussou Souboui. Moi, je vais PDD, je photo, PDD, je mettre star international. Alors, on a PDD. PDD est plus grand que oh, il y a aussi Bourna Boy au Sabo. Pas sûr. PDD est que le Bourna Boy dans le monde, il y a des choses à contredire. Même aux États-Unis, les l'impact pour n'abord l'équipe PDD. Ba PDD ba tikala kwa ba fait ça mchitu. Vous comprenez? De ça mchitu ndeni c'est-à-dire que ça là ba succès ba respecter ayemba danger ba nini mais pour l'instant là sur la compétition té. Sorti ni moi la wenze. Supporter comme mieux. Pour croire que ma bonne on est à salité. Akowe la bien la place maman là pour ne lipa et moi simbi lipa. On dit mais d'abord tu na moi na muke. Supporter mieux, supporter salité. Moi, je suis dans la télé, dans la maîtrise de la télé, je vais supporter les dégâts qui sont opposés. Je suis dans la moi, je suis dans la télé, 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 je suis dans la télé,
déjà licencié à droit na loba babo tolega bon naki pa bango te po babo officiel te nga sufuna yo loba normalement fait ça bebi ba dia ta fait ba na bon ba créer ba bango babo officiel ba créer ce que jemo boy ba bomba ba officiel ba créer ba anonyme comprend ba officieuse ba créer bango pour ata pour répondre bango eza ne fait mais mon confiant non ya te va lobi ke bola nga vidéo na finga kwa tolobani tozala ngo tozala ngo te viana dikando mko na bola tsanga vidéo nga finga kwa tonga loba na leki kwa tozala vidéo ni eza j'ai moi créer plus ça joue malice atindika bato bala anonyme donc sotalika banda petona beta nyasa nyao aka gafaki babombi 4 mois 5 mois bato baoleka na makambo eza baidor banani bato bakemikili deuxième tour bango nde baoleka deuxième tour bakola ti mpo babenga yango bokola c'est-à-dire botanga bosisa baklasse bokola bakole bino mpo bakola ti comprenez que nous sommes en batielaki bino sei mpo bofinga 99% mafinga na tu afingi boye mpe na bafala pezango boye 38 yango adelibere ka petit fali na bakisi ndio nyonso balie na bango ntango mosusu baolandela bango bavisa bakena bango bazalaka pure abosagite ete bokende ayemba fote makoka koyemba bango nde na gamme te ayemba yango eza nuance na misike existaka na misike tomona masa na ngai vibrateur abeta sifflet na musique tomona tout eye epai na nuance ya baniao popesa yango bien nyonso bania kozala mpe na note faut respecter ayemba azala na ida fo te mayemba nde fo c'est ça aya azwata oyo azwi wana totya esuka tovise lisusu toyeleswa problème te ekotika pemba kepemba gake epemisa yakembi mpona ngeli communion abraham abeta nde martir te aosala na ye album te na niveau batirada aosala na ye na miziki so eloko te batindi ayo batikaka epema ye na jonga bayeli yo bato bayeli yo mino abraham bayeli ye petit fali bayeli ye maso nani po bamasanso barumbu animateur pa collège eno kasangidi mpe batike jonga mosusu komona oya bato baya te obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec divers invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata moboko ya Yesu grand menuisier invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison divine abosali bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison divine balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captez sur votre chaîne Congo SN officiel plus télévision qui veut dire que c'est l'heure de votre émission que vous aimez tant. Hein? Les J-Show, les J-Monte, on est là, la montre. C'est bien moi, le présentateur qui ici, mon comboso. Merci à toute l'équipe technique qui accompagne, notamment Armel Wombo, pourquoi pas Berli Vingamente et encore Arnold Matoumona, pourquoi pas Général Manager Police Film Page de Saline, Pesso Bambo Tebele, Mutema Mama Doris, pourquoi pas encore na Papa Mayamoto Maya tout moi, Bambo Tenoya Wana, Ebele. Na Janik Tambo Business, là comme euro numéro 50, des places, tu dois avoir iPhone, tu dois avoir téléphone, à danger, basket, il y a danger. Je suis pastel sur le plateau, dans un blanc, dans mon sac, il y a une tour sur l'année, tu vois pourquoi, visa, na bango, besoin qui visa, qui Dubaï, mais Betty, concert, tu vois, éclaircissement, surtout pour vous dans cette émission. Je ne sais pas si Armel ou après, à Pongolelanga, invité dans l'Aïe. Bonjour, Blanc. Ah, bonjour, moi, Sanangai, Calafor, Kimangai, na habité. 2 mois passés. Kimanga, Soto, Verani, Menga, Zanangai, non, on a préparé. Quand tu le barres, la proverbe,
tolobaka question ezanga réponse eza papa na nzambe nani kolera mopepe nini océan suka pipe fin du monde eza jour nini nde tokozanga baréponse nyonso etikali torépondre sauf rien déjà wana nazomona trésor lusamba tlb place azali donc latisa bango bakontinue kokonsome griffe wana congolaise mo vena asala mpena partenariat na baitalien na seruti basala griffe wana tlb balata yango nazomona boutique pams ekala grande dame mama na ibrahim luyeye napesi ye mbote esika azali bamasa tu boyamenga na badubai sandrine kusakusa boza ebele boyamenga jonas bienga le nécessaire na états-unis bozala branché baquestion eza ya ye baréponse eza yanga près ok nga na saluer Dorcas Bolokoko elle est parmi nous ici et puis aza liboso azotala émission nde eza kosedele napesi mpena bambote ebele ma concert lana la fois passée tomoni bino bovoyage moke dubai mais makambo kende kosala kuna baconcert esalemi te. Qu'est-ce qui s'est passé et pourquoi bobeti bon omoni makambo oyo eza nango clair eza bato ndeka balukela quadre makambo banga basala yango neti kaka mwa problème eza nango clair eza kaka ke mboka wana eza mboka moko boye bayebi loi kosala blage te barespectaka baloi na bango ya blage te kokita na biso dans l'aéroport ezalaki genre c'est-à-dire na sens que déjà bandai faux dans l'aéroport koya biso na aéroport elekaki débordement elekaki bamona mambo bongo na mboka na bango te débordement elekaki déjà na aéroport nasi botalaki baimage bomoni bato nde baoyemba mwinda mama na bane donc succès ya kosakana te déjà na aéroport kuna déjà ara bamonaki yango mwa genre ara bamona yango mwa ndenge moto oyo aza nani yango bato ebele ere omona esiko quadre bimie kofi na policier azoyeba vous comprenez esengo ozalaka interplanétaire intercontinental yango wana tolongo toke flat tokoma na flat tokite no place quadre olala pour elala place tokenda olala na hotel na biso plein ya kosakana te place quadre olala tolongo wana toke siko place biso fo tolala kuti déjà donc bato baza dawa baéthiopien badjiboutien basomalien banani plein ya kosakana te libanda surtout ebi ke misien na obla na teka face donc bato venanake blana esalanga plaisir bayembi bamasalanga bacoboy beri 4 sim bavervac sente bavolcan solo bayembi biso mpena bien donc esalaki plaisir me nzoka ti baoyambaka biso wana policier déjà wa camera ezosala moto oyo akobeta place interne assurance amango combien de personnes 3000 places boassire 3000 places mais producteur ateki babillet koleka 3000 donc so to comprendre bien producteur moto afauché bino bon réalité eza wana en tout cas mpena problème eza na débordement ya bato donc billet eza à 3000 billet etekami koleka 3000 deuxièmement bato bayosomba sur place ebele lisusu oh non kolosala bino fo boassire bato mpe baza libanda fo bakota po place salle so edéborde ekoma ba 5000 places so edéborde soki débordement pene esalami ekoma ba 5000 ya place ya sala 3000 places intabi fo assire bato wana mosusu assurance dans l'immédiat fo assire na express 49000 balles 49000 dollars 49000 dollars pour assurer express interproducteur à Katen souffle non pour l'instant banque pour la bimisa siko 49000 express moi genre sala yo sala mamo mail la bato banile ndule po kuna wifi na ba parler toi sala sali mail sala wana sali mail ki conseil kofi avec annulé to yo kende susu bato 1000 personnes abo beta na bato 1000 personnes to kota minute 6 heures bato 1000 personnes ya banda bato c'est plein interquadre ici en tout cas nazonga ta prochainement mais au cas seulement boza ta au-delà ba 10000 to ba 8000 pour ba tout ba o baza pour ça ba kota pour baza à l'aise donc mambo ça mais ça raison te o ebimia ke ba combattant de ba empêcher bino bobe ya mboka na moele ka makasi combattant ça en erni mboka na mpepete wana eza mikili sa neige etonga ma danger donc ndo vana ngaba bona jike sa neige etonga sa neige tonga ma ya kosakana te
donc Paris, Belgique, États-Unis, ba problème na mboka. Au moins net ba ange ba kita ba déposer ba biloko wana. Et tongama ya danger. En fait, mboka banda 18h. Moni mboka biso banda boulot 6h, ba mboka banda 18h. Pour moi na mouvement ya mboka 18h. Pourquoi? Ba boulot moi ba magasin zo teka titongo. Pendant la journée moye leki Dubaï ko tambola te banda bandal ti magasin getambo makile bimo na zolo. Bana banzete artificiel. En fait, ils appellent un monde créé. Donc, ils appellent artificiel. Biso dans la zone artificielle, on a banda on a besoin de ça là, mais wana il y a plus avancé dans l'artificiel que les cabis. On prend des artificiels, les couleurs rapides, bah j'étais monsieur dans la plastique. Donc on va mon pépé dans la raté. Mais ceux qui photo solo la peine réalité. Ils a manque à gagner pour la producteur c'était Kofi Olomide a accepté peut-être Robeta va réduire à un nombre ou producteur a limité. Mais il y a aux alaïtés, ils sont aux accueillants, il y a un problème. Au moment où on vous traite des locales, mais vous tenez le banda. Communauté nationale en mouké. Communauté nationale en 3D. Mais majorité, surtout les Kenyans, les Égyptiens, les Algériens, les momies, les belés pour nous les rabaya. Les Algériens. On reconnaître Kofi Olomide. Papa, il y a blaguité. Quadra côté, banjom n'aura miko wana. Miko, si c'est vrai, blaguité on était mal de mille. Et bon temps où bovanda rapena bovandi binomo bota. Pour nous bo déplacer na mo pa ou bo voyager na mo pa. Bon, mon ampleur, là, succès à mon pas au Libanda, et pas bateau, baba non congolais. Maintenant, vous vendez la beauté, la pénalité, pour mon traité quadra local. Ça vous fait comment? Laissez les enfants jouer, laissez les enfants s'exprimer. Sortez moi la Wenze. Si pour te mieux, faut croire que ma bonne est à salité. À quoi il a fait la place, maman la ponele lipa et moi, simbi lipa. On dit, mais d'abord, tu n'as pas la mouquette. Si pour te mieux, si pour te salité. Moi non ba tina na TV na maîtrise à télé te ba supporter ba dégâts o ya ko causer ba tindaka mwana mwa liboso ya ka loba ke o de wendo tilelo ba tina mi ba la lobi o ba tutu ba loko déjà donc d'état licencié à droit na loba ba botole kaka bon na ki pa bango te po ba officiel te nga sufuna ya loba normalement fait ça be di ba di ata fait ba na bango ba créer ba officiel ba créer ce que j'aime o boy ba bomba ba officiel ba créer ba anonyme comprendre officieuse ba créer bango pour atabo répondre bango eza ne petit na moko viano ya te va lobige boela nga vidéo na finga quadre to lobani to zalango bige to zalango te viana dikando mko na boela tsanga vidéo nga finga quadre to nga lobana leki quadre to zana vidéo ni eza j'ai moi créer en plus ça joue à malice atindika bato ba anonyme donc sotalika banda pichona beta niasa niao aka gafaki babombi 4 mois 5 mois bato ba oleka na makambo ba idor banani bato ba okemiki di deuxième tour bango ne ba oleka ba deuxième tour bango ba deuxième tour c'est-à-dire kasi bango wana nikolo ba biba ba roi ba visage ba bango ba deuxième tour peut-être OK lelo yo pas tant que le roi mutu ils ont la capacité au salama mobilier parce que tu évolues déjà malgré dans la quartier latin ils ont ba entreprise na yo mo nengo évoluaka oko kufukamela mutu pona visa olala pe boy pona visa et la personne ofukamela o yebitoka télématé po yo to kola wana sentiment o mi rejouer sur sentiment mais la personne ofukamela tiki ofukamela o adorer na niveau mais on les a doctrine en mouvement na bango il y a doctrine en mouvement na bango bikando ba meme miki la fukama te o ba sala to sala o ba ninga point ye ba meme premier poto na Bercy afukama te kwani na bengo visa to lo polele visa nini visa to lo polele c'est-à-dire kasi po zongo fo longo la bilamba ti yo mote ba bango ba bilamba bona visa to lo polele respect ya nilité na yo za nango te pona visa email wanga anga me mwana mboko ya sala te nzambe ndasala ngo quadra même so Dubaï to longo la ba polo te to fuka magite les appels Paris nga na ka mwana jeune mo ba benga so yorobo
ça apparaîtra le roi azara na l'art magra traîner na ba ville na ba verre na kata basaki so yebi o chele whisky ti aromela ta whisky différent na kata verre moko omona sala ba tout trop na toilette pour l'examen ventre oyebi mais na ye pena muta apparaîtra net azara na l'art so na l'art ayebo azogumba mapona visa ye na mona ye na musika mais après tout bino bokende Dubaï wana eza Paris te Dubaï Paris aleki Dubaï nakoloba na oyo bato balingaka mingi baafricain bangunda neige mais na construction kosala blaki te mikili ekoma élargi mikili toyebaka ezalaka Belgique Angleterre France basuisse ekoma bamikili basuède ekoma bamikili bafinlande ekoma bamikili bapolone toprogresse ti Canada omoni poto na Canada ba-États-Unis ekoma bamikili Chine ekoma mikili na Chine Chine ekoma mikili faut intervite Chine ekoma mikili yo tielanga France na Chine sur le plan économique puissance économique France odefisa Chine là Chine Chine odefisa France là France odefisa Chine là te baaméricain badefa 100 milliards de dollars ya Chine ti lelo bakozongisa yango te oyebi Chine a puissance économique lelo mikili eza nini ezaka pays eza na norme ezo comprendre pays eza na norme en fait la structure nango ba infrastructure eza normal mambutu nde ba Dubaï eza lelo donc nanga ba Afrique du Sud eza ba mikili South Afrique eza mikili ozo comprendre po eza na norme eza mikili ndeko nanga ba Algérie eza ba mikili ba Tunisie eza ba mikili Egypte eza ba mikili Congo pe kokomaka mikili mais babika na nenga Congo aba bakolozi comme bamikili bakolozi bakoma trop avancé ke osa blagite ekolozi le mikili ilungaka lala je sali à passer ilungaka lala puissance kolozi mikili lelo kolozi o blagite batanganyika mikili oso comprendre mikili ekoma partout ya malilo ya na mbanzangu so babetika ba masolo mikili so va na kata safari beach ozawa mikili la fontaine etongami na face à grand hôtel etami na grand hôtel ekangami na char etalami na char mikili yo mikili yani epe soko eza na norme mais donc aza félicité aza vie na bino aza ene na bino na vous quartier la telle l'homme mais 5 à 4 personnes aza félicité ba mise honneur ya quartier la terre basalelaki epe face à la neti bakartier la te salango te bakosala ata mpona nga nde na souhaite te bamasa bakima na poto mpo ye akimaka na poto bikano nakima na mikili ndeni biso toyebi ke asengaka mise en disponibilité te akimaka na mikili bamasa nde baza na bazonga na supplie bino bina bozonga po c'est le quartier la terre qui gagne ya continuité kaka ya quartier la terre eza continuité ya quartier la yango ya quartier la terre équipe bete mais botango baolobake Fally Ipupa aza mie ya Koffi Olomide yo dérangeur Koffi a mie yo dérangeur est-ce que papa oyo papa oyo amona cirage papa ya cirage atiaka cirage na coin atangisi mwana na ista souye na ye ezala mwana na remplace na boulot ya cirage pourquoi bongo Lion Boti mwana ne Lion to Lionel vous comprenez to Lionceau ake abomi banyama koleka o ba mère ne bando bo mato ba père na Lion wana papa wana facilikele eza ngo problème te ye pas à l'aise fa leka Koffi bon banda lelo nga legisi Koffi kasi yo mto legisi lelo kwa linga bongo pas à l'aise na legisi kasi na linga ye mo achipe na maluba na munoko na ya vandi abike mona ko meko meka de bon so azinga te bakozwa na linga ka ya bongo te mabete ka ngo pena na Congo so bazwa de bon artiste so bazinga te bakozwa nani déjà chai dage yende muta kasi yango bablo na ngo bakenda ya makio na wana afuma award kabala seke ke so yo te bakozwa pe Fabregas mona ka te so bazio te bakozwa pe chango bloga makio na nini donc c'est que Fabregas pas zolo ka makio so dans 70 trophées 70 déjà afuma award na mona afuma award dernier ba trophée danger afuma award afuma mona ngo danger
Comme on a une collectivité, bastar, on a tout. Autant à ça, la montée. Seulement 4-5 personnes dans 4. C'est un danger, Fabrice, on a qui n'a pas choisi pour. Et puis, il y a un mot. Non, mais. Moni est. Venanga dikando babando pesi Afrima chaque année pourquoi? Parce que m'tasala ka Afrima comme crédible. Pour la trophée mo ya pas en pamba. Pour comme crédible yem ta comme sango crédible pour aza grand star agenda ko zwango. Ndesala ka Afrima. Maintenant niveau na eza soni ako zo ba Afrima na ta ko kenda ngo. Fatinda buna tam susu master nga fridolin atinda msu ping pong maiko ba ke ba zwango ya final. Connaître ba trophée minene, ba festival minene eux remettre ba trophée. Ouais, parce qu'après mon temps on a déjà toi on a Cora là crédible dans le monde qu'on est Afrima. Toi on a Grammy Award, Big T Award. Mais na ba Congolais mutu pas qui na Grammy là yé. Na bi? Na ba Congolais. À son invitation toi allais inviter. À son invitation qui na Grammy te. On a ba somba espace, au sombi siège. Et ba somba na bango. Ba défilé ba balmen ba somba bango. Il y a somba. Oui, m't'a invité à Begiviston. Il y a somba ne ba espace. Hôtel te moko ba le kise côté mususu boy. Moko zolanda PDD ba kanga ba photo, PDD ba mettre ba star international. Alanda PDD yoza PDD est plus grand que oh yoza sur Burna Boy ça bon. Pas sûr. PDD bi que lelo Burna Boy na monde ale qui na te soko contredire nga même aux États-Unis lelo l'impact Burna Boy à l'équipe PDD. Ma PDD va tikala la ba fait ça mchitu. Vous comprenez? Fait ça mchitu ndeni c'est-à-dire qui a ça là ba succès ba respecter ayemba danger ba nini mais pour l'instant ça sur la compétition té. Ma PDD va tikala bongo. Ba respecter bango mais ba na compétition té. Vous comprenez? Mais star le roi Burna Boy, Wizkid na limité Rolanda PDD tia la netina tinel ba kanga photo PDD azobo ya na limité. Déjà, puis il dit ça, mon Burna Boy, puis il a redéplacé pour ne pas faire Burna Boy. Quand il n'est pas photo. Pour y aller, il n'y a personne. Boyon dit Maraté, il n'y a pas comme international. International, c'est pour ça la droit chemin. Azak international, pas être dans le quartier la terre intercontinentale. Première fois, être dans Bercy, ou dans le Tina, Euronews, TF1, France 24, à la vocale. Maman, bécaye. Vocal au salon on a Bercy, on a Euronews en France 24. Ayembe Kachaka et les cas dans un mois le roi Congo comme na Brazza. A comment d'international à 23 chemins frère. Boza local, international déjà. Yaza local te mais binonde boza ba local bino ba boa na quartier latin. Soki lion on va dire là. Soki lion mo botania comme contre nature. Soki lion mo botania comme contre nature. Moi, ma solo to beta razara que potier mo azwa gel nae acha ba barre de fer asala arne bien aron comme on a rafali asala ngo tellement bien yo nanga na ye to préférer gutala arwa mon total ya po potier na sala ngo bien potier na sala arne bien potier ngo comme on quadra asala arwa na bien yo se pela na arango te muziki eza yete eza o sala inda sala bien ba remercier trophée parmi ba trophée à liboso na film ba pesa liboso na ya film so simbi remercier mes acteurs to réalisateur oh réalisateur mtazora azora mérite ya liboso après acteur pour acteur aza maçon réalisateur aza architecte il taper ses plans. Nyo somso sala lokumu nzambe te. Ya biso. Je te raconte ba miette ba lokumu. Vena nga fala do miette ya lokumu ne nyo so caractère la te. Avec 54 personnes lokumu ani. Caractère ya nuka ba visa 54. Ya caractère la te. Ya caractère la te. Kofi Olomide mtameni petit fali poto, Kofi mtameni ambasi poto, Kofi mtameni fridolin poto. Poso il confiance dans la faux. Obele ko nga sala. Ya komo linga sala droit chemin. Quoi de ka ko tike na kin amemine ba faire report na ba mirage abanda ko se merde ko kene ba studio Pablo ba imka so comment ba studio na tout ko ba na kisasa asala droit chemin na awenga sukelende ye ba te ba fe ba beso ba zanga na succès makasi zata mso zanga mikiri na nzoto era sa album na ya leki ba bien na chanter
meilleur chanteur de tous les temps. Pas bien donc até. Pour ça qu'on qui n'a souffert pas ça à disque. Sur quoi d'abord l'accès à Lingier au décider de jouer ça album mamemi au poto. Pe au tikali. Ma beni en salana. Ni so ça l'honneur na e. Ils n'avaient pas bêté ba pharmacien. Obi? Ils n'avaient pas bêté ba pharmacien. Obi shomi. Jomo abenga shomi na ngwe. Shomi na ngwe ndega likolo. Obi ba cri combien bora pa Robino. Yeah yo, agenda poto. Pa Robino. Est-ce que poto est obligatoire pour même musicien? C'est pour ceux qui orchestre voyageurs. Et ça obligatoire té. O eto kota na bokeso to signer un contrat potote. To signer un contrat potote. Et c'est obligatoire té. Et ça a faveur, tous ont en faveur. C'est pas obligatoire. Il y a des gens qui ont bêta bersen ba memi falite. Bersen nge bêta mate. Nge bêta. Fala ke poto na memi ambasite bêta te. Bêta. Pe mutango en bêta bersi wana Koffi Olomide, ako bêta bersi kana bato sima sans cœur. A plus de 50 chansons à sans cœur. A mbate. So ba mema eza faveur. Donc ne ba mema peut pas me mabattre, mais sauf que alongo la bango bilamba ta fu comme ça bango. Yazo fu comme ça. Pour les visa to le polele s'incliner fu comme. Mais lelo batu bataka fali à 10 ans que fali atinda rabatu balexi wechi ba fingaka, mais tout le monde a ba visa. On dirait bango ba visa limité, c'est-à-dire bakola. Kwa benga ngo bokola. Bokola c'est-à-dire botanga bosa ba classe bokola. Bokola. Bakola bino. Po bakola. Comprenez que nous sommes en guerre avec. Bachela ki bino sei. Faut bo finga 99%. Ma finga na tout a fingi bo. Vena fala pesango bo 38. Donc a délibéré à petit fali. Na bakisi njo anyoso ma. E ba odi na bango. Ba odi na bango tam susu ba landela ba visa ba pena ma. Ba za pu ya bo s'agiter te bo ken. Za bon bino pe bokota kota ba ambassadeur ngo ya bon ya baninge bimina no. Ba landela ba. Mais vrai poto. Faut que na leader nza moko. C'est comme bino bo landa leader. Comme procédé. Ya. Wane komi le rôle là, oyi passer ana so ba miracle makasi memele mutakata na lokolo. Assemblée lokolo bota. Même John ba assemblée lokolo bota za sirité na lokolo na e. Ben oui. Yo tala ba miracle so Jésus ça na Bible abotsa mutu likolo. Abotsa mutu liboko. Tiens. Pourquoi? Est-ce que tu es capable pour contrer nature te? Ouais. Nature ne nzambe. Nature le ba baxelo o za nango. Tu yo za dana lokolo te faut ba assemblée lokolo bota. Faut aller na lokolo mekonda. Ba assemblée boti misunezi makasi. Timba. C'est trop profond. Hein? Timba. Déjà, il faut en pas Barcelone. En fait, il y a Bakisara. Aboti Sarata Bakisara. Mongolo Banepe, félicitations. Non. 5 millions de félicitations. La félicité tes points. Par rapport à surtout Ngabo. Félicitations à Ngaba. Après, tu ne peux devoir. Félicitations à Ngaba. Mais Mima Salanga Fridolin. Pour félicitations. Voilà, c'est peli pour la Gino Loswa. Ah! Sambo. Bosani komona e Gino Loso mwana matete. Ai mara ba Carlito bon chanteur. Sara ba ker tout. Ambasi kutakoka yango te. Ambasi koka yango te. Na o mswana na Emani. Ba koka yango te. Ambasi utozala leki na TV biba tebele ba ta charna contre ba beteke. Ezaki technique. Bon wana salaka na. Ayemba fote makoka koyemba ngo na gamme te. Ah, donc Ayemba bien. Ayemba ngo eza nuance na musique existaka. Na musique to mona masa na nga vibrateur. Abeta siffler. Na musique to mona tout. Il pas une nuance ba niao. Faut pas sango bien. Nuance ba niao ndeni. Faut appeler na note, faut respecter. Ayemba azana ida fote ma Ayemba ndefo. C'est ça. Donc idée des arabiens. Mais il y a besoin de technique pour te béler pour comprendre nan tu vas te béler ba ebina. Il y a bando faire comprendre est-ce nga rondo sola net nga vandebo. Collègue venait à Fali que je suis. Collègue venait na Fali. Collègue venait na Soleil qui va vendre des bobina. Collègue venait na Sam Chitu. Collègue venait na Modogo. Collègue ba lebu kabu ya paix à son âme.
na ndio solo makambo ya ba musicien ya Fally. Mais bango pe ba collègue na collègue na bango. Pour ça la cop moko boza ba collègue. Eza bongo te. Eza ba grand parent te. Ya koza collègue ba musicien na nga peut-être 50 ans plus tard. Ndako so na bango. Il faut so na ba musicien Fabricaz. Faut so na ba musicien bina filé. Te, bina filé te. Faut so na ba musicien Fabricaz. Faut so na ba musicien ba musicien na bango faut so na ba musicien ba bina filé. Bina filé za mwana ya Fabricaz. Biso na génération ya ndule to lo rola place mwana ba ve Fally, ba ve Ferre, ba ve Soleil. Pourquoi toi ba papa moko na ndule. Bana na biso net je suis fier ya omona ke ba memi mwana nga mbasi mekili ba memi mwana nga mani ya mbasi la lwa mwana oui na papa leki na nga ndule kasi na pera leki na net bino c'est si je comprends bien ba génération na bino za ba na ngambu ya wenye ya papa ya ve faire gola te papa ya ve faire gola karaté la tengoto ba wata na wenge ba Fabricaz ba Déplique be Bolote ba Jani ba Lacoste collègue na nga bango wana po bango ba musicien 20 sonne ngana musicien Kofi olomi de est-ce que tu comprends acheter par rapport à ma solo par rapport à nuance ba Gino Caporeji wande ba génération ba Minio Abraham ba Fuji ba professeur Kibes Minio Abraham pas suffisant félicitations na sepeli nango ye quand même c'est inaye ya ba finga et quand même 98%. Mais tous ba critiquer leader na groupe na ye ndenge nini on s'est rabaissé pour na visa zokubu sa visa na ba statut na ba Facebook eza na mambakala lwamba amemaka Zaiko Viva na mpira abeti masiki na mema ba ye déjà jiba mema e poto kinda da poto na jibe mpira na pourquoi zo soutiki la visa ya tengana na kondana na démarche wana te noko akembi comprendre to tu peux rigueur na tout ya piriger fort Minio Abraham masa na nga akembi fao na imbusa ayaza ta o azuana to chai suka to vise lisusu to ele so problème te bo tika pema ke pema ga ke pema sa akembi to angu ko Minio Abraham obeta ne mawati te asa na album te na niveau ba retirada asa na musique so eloko te batindi ya tika ke pema na jonga ba ele batwa ba ele Minio Abraham ba ele Petit Fally ba ele masonane pour masa so barumbu animateur kwa collège no ba kasangi dipe batike jonga mususu komone oya do ba memeli jonga bati mais ba nani boya na bango be mani po bayaka na bango de ba tena ba ba memi bango ba ketika bango jonga Minio Abraham mona zope mo lengine mona jonga na moni Gino Caporeji publié lobby merci Aigle pour mon frère Minio Abraham eza ya mawa basaleli yango na mawa tonde eza en vérité Abraham pe ataka signa manka ba faire manquer pena respect ti à niveau na ya ko dénigrer faire bato paraît-il ba parler ba pirater page jaé ba komi bien mo ya faire et pena démentir ngala ko ba bien faire été pour na poto wala on mérité te vraiment ba poto wana eza pour na benjir pour na benjir fonga lo baka ata capacité obeta na pas venir na Fally pour yango pe trop kota no ka mouvement pour mano bien ko lever mani ay mbabe ko lever mani ndako compliqué moi muke na champ eza junior moto quoi na ba maiko mais be mani wana ya legine bango alegine ba mbasi mais via télé mba bien webi télé dinga mba bien bon chanteur do yo kuna pona yo ba bon chanteur za ba vena ba Kalombo Pichen anoyemba danger à télé anoyemba danger Kalombo bon chanteur aimana bave madilu black guitar bon chanteur ok Viana télé aimana taboulay bon chanteur Gino Loso bon chanteur Maiko bon chanteur Ping Pong wala bon chanteur Ambasinde wana to bolugele rôle bon Nathan amenga na mona neti Nathan aleki ambasi donc Nathan na leki ambasi Nathan sala wa foko izape na mamba technique aimba bien c'est pas un thème moi na mona imita Mirage ala idole Mirage c'est pour quand tu ensuite ya légende volume 2 bientôt déjà au moins mwinde dimi mwinde la légende suite pour ba na pena pour ça ba yo kabana ba zela ba yo ka pena ba yo ka ba sepela ba comprendre le niveau ya chant
Mais dans notre moment, comme on a dit, que nous sommes ça peut être le moment où il y a eu un moment où il a tenga moko to bomba po biso pesa idée to loba maloba oyo bat baloba te soki vocal nanga oyo kama mona loba eza philosophique. Est-ce que moi l'on ça de ton zambe akela comprendre vous comprenez la philosophie. Est-ce que moi l'on ça de ton zambe akela Précotaba de ferté, pierre mon naturel, nieza solide, batiaka na fondation po esimba ndako. Kasi nga na luki nini, oyo natia na affection po bebe azala ya ngai moko. Pongi ya matanga eleki oya pale, bato nyonso si bayeba. Comprendre technique hein? Est-ce que moi eza beton zamba kila précotaba de ferté, eza pierre mo naturel, eza solide. Mais nga luki nini natia na affection, na bolingo po moi saza yanga moko. Pongi ya onimba na matanga, eleka oya pale na goût. Même la veille depuis yo sozo nima ba bouger protocole ko maneti demo pe so kanda webi ouais bato tu bayeba ozo comprendre do so ki babilonga yo na linga siko ko yemba ba vox nga est-ce que so ya yo moko te peut-être o sala te lo ko mo te devu ko mo ya nani atala ba nenga ba si ya quartier la te mabe e utina yo ngale ka le grand chef fate utina yo Romelo kwa yo olobaki nanga ke okobala nga shegina nga bolinga bomona patie paparoki kisaluke fanza mende kelushembaga bolinga bomona patie fredika be ya he mrodi do di do di do di do di do di do di modogo yale kini likolo yete bela na panzie na pesa octave nanga ya sala nango awa ya sala nango asala nango awa asala vocal ngo emana mbana se o sala pelo mo soleil basara noirite nya voko no aussi manque ma honorable matin kama Cardinal malunga barembonga asimo kemba e pompon le japonais asa de la bona mona mon kili bani ma bangote e bongo mo ba wora biso mrodo mélodie na maintenance. Quelle est la différence ya koyo kanenge solaire bande koyemba ba mo cheke apa mba grand chanteur ya quartier latin alekaki fali pour à l'époque ba onde bande ko dominer différence les aïe na fali soleil a la précision en note le roi faire c'est difficile faire gola à dégamer soleil wanga a la technique rien est lourd en fait soleil a ajouté la musique congolaise a ajouté technique mobile vous comprenez. Et comment trenga et comment ça nanga batumpu et comment trenga là c'est pas bon prendre l'homme boy abakisa vous comprenez force ya fali eza émotion eza chanteur émotionnel en émotion soit zoyemba chaka penze émotion na vous comprenez so ki babloko no mabna ke moi ba émotion ezalaka kolobate oyebite ndenge lolango comprendre achaka moins émotion force na les émotions na technique un peu technicien mais sur le plan justesse ya guitare avant un niveau bazoyebela te ba faire te ba soleil te mais techniquement aza grand chanteur na technique na émotion bon en fait avant la descendance wana ya ba couleur ya ba voix ya ba madilu Moni Pepe Kale, il était plus grand chanteur que Madilou. Mais Madilou a dit plus grand émotionnel que Pepe Kale. Pepe Kale a une émotion. Kiki, ya karangolanga bizalina helongi. Pakitsa sa kumira mot. Vous comprenez? Mais si ko Madilou na so yo ki venu omage. Bon mama na ya mi so he yo kala mazumura yo na boyo simangana nzoto maboko ma matani makila motimana zokisi matabenga ndali konga he ataka Pepe Kale mais avec plusieurs émotions
En fait, Fally Aza Willy Boula, il y a émotion profonde. Willy Boula a une émotion. Aïe, la vie n'a yebi, la vie n'a moni, oh minzoto. Émotion, mais si on appelle ça, on vient à approfondir mon émotion. La différence c'est ça soleil, c'est plutôt ça jugement par justesse. Fally Aza niveau soleil. C'est plutôt ça jugement par émotion. Soleil pas à niveau Fally. Ah ok. Tu comprends? C'était la blana, tu vois presque na souka. Une dernière question, you are in a bino, tu suis dans le Si on a eu information dans le web ça. on a betra liboso na bino. Si on a eu information dans le web ça, on a l'information dans le web. En tout cas, après si moi tu as basanda ka zali bana kin, so ba informer na bureau Val, na oya lo bana. On a fait ça à l'Augustin. On a fait ça bambote tellement et je sais pas tout comme dans presque na souka. Ba dédicace rapidement. Ba dédicace na ngai, eza Cédric Bing Massa na ngai, na pesi mbote siko zali. Jogo Gizi Pogba na Manga Sport na Lubumbashi. Jogo Gizi Pogba na Manga Sport na Lubumbashi. Petit à Igo Benachou molakisi mon ba conseil ndenge futi na peso ba mbote siko zali petit sanga Jogo Gizi Pogba ba mbote na yo. Déjà Alex Tim a tombé du ciel champion cible ba yo parce que beto li kofi ata bacho na morga cinquantenaire au pola kaka. On a fait ces mbote sika zali bino to bolinga bla na so bomoni nga te seka kimi nga donga na zana nga te fait que honorable Cédric Kalumbi Kalopipi so bomoni te seka kimi soki bato botala biso bamona nde na otikala ntango oloba nga alingaka makambo ya lobaka parce que aphilosopaka tout epuis natiraka makambo ebele na makambo ebele ya lobaka nga nano déjà fan na ye na ndenge mabe ndenge mpena mabe nous sommes déjà oyokana na baboti bayo dodo idela bosalaka ngai nde mabere sheri na munue complicité mpe ya famille babombaka yo bango nde babuklie na yo bamemaka epa yo kendeke blezino obianko mwasu yale ayembaka bien nga sikoyo alinga obeta biloko Fally sayemba na ye me bato bayemba koleki baza ebele neti to na bando tino na baorchestre différent toka pa bino oui mpa na biso bato bayemba koleki baza ebele so mpa na bino neti jeko borompela babiloko ne mpe biloko parmi kutu biloko nayembaka na mouvement nga nayembaka modogo nayembaka jeko badia bavoko ata mwa de boko mwa jeko naza na Jimoda sivara sanzi bolingo yozeli zinga vula ebele ngala patiente lokora ba Kristo bazera kabozunge mwana nzambe ajama tunu comprends na nzembo subabu lorsque saison sèche ekoka usa ivere nyonso nakomisala maso ya mabe mpona zoma ya miso akolela yo babu chili babu na linga ngai te eputa na motema vibration ezoseshe te babu shitwa iklade yonge. Félicitations vraiment et à voix préférée dans la musique. Jeko Borom pe la veneza parmi babilo konga plana yekola voix préférée ce qu'on a mono comme pena na ba tembre. Si je savais ça melalinga ki kutute na botama zoko keneke promena na basino mizozuwe yoti kinga wanga ngokora kacha ba desespoir motema mopeli motonge felie na mosika bamoni epai ya le grand mopao zokaka keneke pomena na bazino doye pena nalataka ye nalataka pena bango tua dobla na ye mbaka pena blagi te. Félicitations de ce point parce que na senti o dégager talent mo bo sakana te tango osala biloko ya Jeko Boro pela na mono ba talent caché quoi na yemba même vie nanga depuis cho ngam na panzana na bakisela ekuta octave oyo asalaka te bakisela ye mon mambo ya yemba boye nabitaka na bakiseli mpo na leki ye nasala mpe kinga na eloko na ye ya yemba
angunza mala kusosa mambo kilumbu kimbwisa wowo embake masive tario munongo mokoleleki esengo ezali mokola bana ya nzambe o misano so kembo fumu nzambi nga nayemba yango bongo te nga nayembaka angunza mala kusosa mambo kilumbu kimbwisa wowo embake masive tario munongo yayemba mokolele nga nayembaka mokoleleki esengo ezali mokola bana ya nzambe o miso nyonso ke nga nayebakisi octave kembo fumu nzambi abakisaki mpa makambo nanga olukaka mindondo lelo konya tunike bomemwaneke oturo wokoki na yo te tout le temps oropwe tournike nabakisi mpe wana mpe nga ouais, la petite Jaman, yes, man, Bourron peut laver la grand chanteur et Tigazali. En tout cas, quartier a été un chanteur bien. Vous regrettez rappeler bango sur le plan scénique, bazate net bajeko Bourron. Quartier a été un zété. Quartier a été un zété mbila, zété likase quoi, monsieur Botito leka. Pour bilo quand tout basala ngo basa Gibson na masalanga maya sakanga e catch. Si lelo. Donc biloko ya Gibson butokondo lo maya se tolala pena ponga ba bébé na mela ngo su bombe so bandika na meli bombe na kei na bika opita ngo so mga soleil na masa na nga 5 boy azana ko beta ngo ta koto su narcisse soleil a beta ngo su ta ozo ko mpaso mika babia na Rick Touch na kangi mission ke ko sala biloko babia ndonga oui na imba pe ba biloko na ye na imba ba biloko babia neti ba wana kutu esalama esamwa tro nga nalingana nga modia ntima sosa mambo nakwendele biso na bino potanage oyiba biayima ndeni ayima modia ntima sosa mambo nakwendele biso na bino potanage opesi mwa boyi 24 sur 24 oyibi shangana mawaye nga siku nayembaka modia ntima sosa mambo nakwendele biso na bino potanage opesi mwa boyi 24 sif nga na batisaka. Ok, merci Blana Moussaka, nous sommes déjà presque à la fin. On a peut-être quelques dédicaces sur César. Gérard Mike, Gérard, toi on a Gérard Mobo na Paris, ça faux mout. Gérard Mike. Gérard Mike place à aller. Ama casse na cadena. Après bena mbote sika zali. Masana ngai ba sebele na mona ba Ibrahim ba petite sœur propre d'Orcas Bolokoko. Orcas Bolokoko, je te salue. Mona ki soudie merci mbadinga ba mbote na bango. Na monto clôturer na biso so yo clôturer te na habité. Ah OK, nous sommes déjà à la fin. Je profite de l'occasion pour saluer Mayamoto Maya, Janita Mou Business, Chic Betoko. Bambote ebele. On se retrouve prochainement. Ciao.